Hello. Coucou, bonjour, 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 mbote, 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 mbote mingi. Na bino surtout ba bolinga maman ile ani to biso ba mbote ba ebwe ma vie pourquoi wazima. Est-ce que vous allez bien bande ko na boni ba santé boza bien? Kimia ezali, voilà. Bino maman ile ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzamba mawazo batela biso kimia. Ezali, boyebi ke lelo mercredi, toza toujours na kati ya wenze na biso ya Noisiel. Eh! Mama Odile. Oui, maman. Donc na mwa pilipili ya kokaba ya kobweta eh? Pembeni ya kisalaki ndeke. Mais kisalaki ndeke wana mfumba ya likambo. Suka mfumba pe balambe ezali. Mame obakisi su na safu. Suka 7,50. Eh! Mama na ngai. Waouh waouh. Ah kitoko eh? Ah, 10,50. Voilà, voilà, voilà. Ah, bomoni hein. Esalaki ndenge deja tosi tokati yango kitoko na pilipili ya kobweta na mfumbwa mama obakisi na nsafu yeyaya ebadi mama wanoka mpenza likambo ezali awa voilà boya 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 lelo mercredi toza na kati ya banza na biso ya noisiel biloko na biso yango wana butiye nyonso to ezali awa soza na posa bisosa te nyonso ezali toujours na wenze ya noisiel chez mama Odile. Voilà. Matembele banque yeyo ndunda elengi ngai ngai mpe yango ezali awa hmm? Matembele yango wana ngai ngai ezali o mwa masango vandi na pokwa na bana otokiseli bango nguba otokiseli bango masango ndenge ntango tobandaki kokola ndenge bamama babandaki kosala mpe mpo na biso voilà toujours na wenze na biso ya Noisiel voilà nyonso ezali awa eloko ezangi awa eza te nyonso eza oyo nalingi fufu ya pembe ata olingi komona mama Odile okomona bamosusu bautaki Londres bakozonga te tellement baluli France balobi ya biso na Paris kaka we pilipili esi esili deja pilipili esi esili pilipili esi esili deja ntango baoyo oluka yango bakuta pilipili eza te voilà. Avec ça, c'est oyo combien? Mais combien? Macron, Tshisekedi, Tshisekedi 2,50. Bakombo papa fumba balamba mpe fumbwa mpe yango balamba papa papa célibataire hein? Papa célibataire. Ah, papa. Te po ah tobengaka ba fumbwa baso papa moya kolamba eza te so mama akima po mama mpe bakokima bapapa mingi baya kosomba kaka fumbwa yango fumbwa ezali Lukombo. Oui, ça ah. va. Ça va, bonjour Lukombo. Ça bien? Bon. Bien. Ah. Voilà. Non, non, non. Oh, balamba déjà ezali. Combien? Ça, il y en a, vérifie, c'est pour le monsieur, c'est tout ça là, c'est Tshisekedi. Ça, moi, ici, c'est 7,90. Et là, il y en a combien? Ça combien ça? Mpona bateke eh, toza na quoi bon mais Tshisekedi bateke wana prese na bango nani Fatshi béton donc olingi olinga te eza bongo. C'est notre président hein? Ah. Pardon, pardon. Ça combien 6 pièces? 12 euros, 6 pièces. 12 euros, 3 euros, 15 euros. Mama sala ozonga Londres. Tobaye yo déjà. Tomoni hein? Tolembi yo. Yo moko ozobikosela kati bambolo bato babino bayele nini oloba sikoyo Takende kaka pamba na Londres. Atiki mobali na ye kuna. Azonga. Azonga mobali. Atika mobali mokolo ebele boye te. Loba no nanu. Toloba toloba te. Voilà mercredi yango oyo. Nyonso ezali awa. Toza na oyo tobenga épinard. Épinard na biso yango oyo. Mani? Batelefone ekoma mpe basonere kokana kokana, omona ya moto mosusu ezosoni, ozokanisa eza ya yo. Oh non, basepinard ezali, ngai ngai ezali, matembele ezali, bitekuteku mpe ezali. Donc ozala biso ya Noisiel, nyonso eza awa. Nguba ya mai yango oyo, osomi nguba ya mai, otokisi yango na masango, osaleli papa fumbwa yango. Bomoni fumbwa ya lelo, ya lelo, ya sika. Botala mfumbwa ya sika mpenza, ya sika, ya lelo, ya lelo, ya sika. Mfumbwa makemba yango wana. Olingi osala lituma, osomi makemba oyo ya mobesu, osomi na mbala oyo, osangisi, ale osali lituma na yo. Ah oui, ndenge ezali. Voilà, biso wana, biso wana na wenze na biso ya Noisiel. Mama boni? Voilà, soki mpo ye awa, okoprofite osomba no mpe biloko na yo mosusu. Biloko mpe eza nango awa, okoprofite osombi na yo. Bapoisson mpe eza, bapoisson frais, bapoisson mpe eza ya frais, frais, frais. Bapoisson frais mpe eza. Voilà, toujours na wenze ya Noisiel. Continuité ti kuna. Ya continuité. Ah, wenze eza monene ti. Te. Mais awa ti kuna ye. Te, kuna banini mosusu. Kende kaka, tolembi yo e. Bokende kaka, biso tosoboyi yo awa. Papa azozela yo, yo moni malili oyo te, mpo bino epala bino na mboka na bino, mwana ata mwasi na 70 baofiance ye. Kende mama, pardon. Mama Odile, olobi nini? Ah, nalobi ndenge ezali. Loba mwa likambo. Eh, mama Lidube, ezotambola, esimba. Bon, lelo tolamba efumbwa, mais dommage, tala nyonso esili, hein. Fumbo esili, eh? Ah oui, fumbo Elambami esili. na mwana Londres. Eh, na bon oui. Fumbo esili. Fumbwa besingombe esili. Fumbo Eh, esili. fumbo esili. Next please, next please. Je peux payer en carte ou pas? Next. Ah, en carte. Next. Faut acheter, Fumbo faut acheter, esili. faut acheter. Esili, soso mpe esili. Bon, tobandi baokalinga mosusu. Mais bakalinga biloko mosusu. Eh, biloko nyonso esili, baokalinga. Kwanga namoni eza ya gogo. Eh, kwanga gogo. Kwanga gogo, Londres mpe ya gogo. Fumbo eza wa ma famille. Te, wana free, wana commande te. Bongo te, nyonso eza. Wana deux nyonso, c'est ya fumbo esili. Balamba ko, lamba mfumbo ko. Pilipili yango. Te, sala soso mama. Bon, makayabu. Makayabu nyonso esili, nyonso esili. Biloko esili avant, hein? Mama Odile. Bauti nani baye. Esili avant, hein? Bauti enterré cimetière. Ah, ok. Voilà. Eh, ngai, ngai, mama. Eh, ngai, ngai. S'il vous plaît. Voilà, donc lelo toza mercredi. So boza na besoin so ya baarrivage ebele ebele, boya vendredi, parce que vendredi tokozala na baarrivage ebele. Vendredi toza na baarrivage ebele. Voilà, bagros bisous, que Dieu vous bénisse. Tangawusi mpe ezali, tangawusi ya Poto na tangawusi ya Kinshasa, oyo ya mike mike ya biso ya Congo, oyo ya minene minene ya Poto, ekola mai mai lokola bana baluba, oyo ekauka nango lokola oyo baondele, ekauka kaka. Yo moto olobi, nga te, eh? Tala awa, assume, tala awa. Ah, ah. Te mama, loba yo mo moto assume, loba ntango baba oyoka yo. Nga alobi, eh? Nga alobi boye, tangawusi oyo ekola mai mai lokola bana baluba. Nalobi ke tangawusi oyo ekauka, nalobi eloko te. Yo olobi eza nini? Bayaka, bayaka. Ah, quoi, maman? Avant de fumer, tu vas payer. Payer quoi? Moi-même, moi-même, je travaille ici. Comment je vais payer? Ma grande soeur. Non, moi-même, je travaille là. Non, tu vas payer. Quoi? Payer quoi? Et grande soeur, Ah, ça va mon frère. j'ai dit qu'elle doit payer, elle dit qu'elle paye quoi. Non, c'est à toi de payer. Ah, c'est à toi de payer? Si c'est moi, je C'est à paye. toi de payer. Paye mon frère. Comment tu sais que si c'est moi, je paye, pas de problème. Paye mon frère. Wapi na sachet nga natya na mfumbwa ela bamfumbwa na malili oyo eh fumbwa kitoko eh boya mbangu ko fumbwa ya balambe esila ya mobesu yango ya mobesu mpe esila kaka lelo tokanga noki eh lelo tokanga noki eh mpo na mopepe oui oui mopepe ebanda kala te voilà merci beaucoup na bandeko na biso nyonso wenze na biso ya noisiel yango oyo voilà biso ya noisiel yango oyo vendredi boya parce que tokozala na barivage biloko ekoya vendredi biloko ekota vendredi. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata Nzambe kalusaku muna. Nzambe anu bénisse bana betu bonsu. Bokamata ba bisous na bino. Bye bye.